Ah. Manquement ya bavieux yango efina ye. Ferre shetani toza masa na biso moi eloko ozoboma yo kiteti na manque de respect. Ah, omoni Watanabe, omoni Héritier ameke kosala mabe moko boye, nazongi nsima bi ekeba père a père aye kosesiplie ba père ta makambo Héritier azwi makambo. Azwi makambo. Donc na minute oyo na kini mpe na nde naka misiki nanga mosika, donc Héritier nde makambo. Héritier nde akangi. Makambo. Ferre te, hein? Ferre te, Ferre. Parce que stade aotondisa te, hein? Bon, tosoutenir ye ya mwa Wenge, tosoutenir ye, donc masala biso tosoutenir ye. Bana Wenge, bana maison ya bakokende. Wenge mobimba, donc quand on dit Wenge mobimba, donc maison mère, JB, donc Blaise Bula. Te kolokola bakosoutenir wana eza hypocrisie, parce que akufela leki, bana Wenge ata moko te, kaka Kofi mutu aya wana, bana Wenge ata moko. Concert à Londres esimbi te. Esimbaki déjà. Donc Bamusicien bakimi. Esimbaki, ezalaka kaka ndenge wana. Fabrikas kutu pesi na biso banini kutu biso bakima ye nyonso. Bosiko vie na biso tanga Wera, donc bakima ye Wenge mobimba, maison mère bakima, batika ye na pene Héritier masa na biso. Donc Héritier nde makambo, donc Wenge après Wenge, donc la team Wata nde makambo. Donc Dieu 7 aza na ye, mais abika koplonger mpe pabima na libula. Conseil okopesa Ferre ya nini? Parce que bato ebele bakondanaka Ferre mpona eloko wana. Shetani. Conseil okopesa eza nini? Ya masa na ngai, oza masa na biso, ye bakopesa kaka respect mpo bavieux. Moni ngai nazobenga na masano, napesa bavieux na ngai oyo balingi nga na baage, barespect. Ata vieux amanke ngai, nga petit na ye, nayebiki na bavieux ayaki na bamai, fo nazala na se. Alinga apanza orchestre Ferre, yango akoma na méchante po azwa bamusicien tout oyo ansolo azwa bamusicien. Bongo yoka ti Wera, ok madon na orchestre Ferre ndeni petit na lingi na sepele na yo, yaka na mouvement nanga. Bango bali, bango bali kitata na Congo eza Werrason. Wana atake yo oza Congolais. Bon, nga aza na Afrique du Sud, Congo madon mingi mingi te, mais vieux wana sila ne kala ti. Nani? Vieux sila kala. Vene? Kofi, vieux Kofi asila kala. Ah, tika boko. Esa oyo ndeko nanga. Père asilaka te. Vieux wana asila kala, komosala banzembo na bana mike, komosala banzembo moko boye oyo asala kala, badiva, banostalgie ya kalakala dini ezongaka suku te. Donc vieux asila kala, tika Fally asala bata na ye. Mais eza quand même papa Kofi, Fally bakotika mpe ke non, vieux atika, vieux asala bata. Papa kutu banini, aoza moto ya mbongo banini, tout ça. So ye mwana akeluka vie na ye, mwana bakoma mpe na mbongo, aleki papa na mbongo. Yannick Wenge, yo nde makambo. Ya voilà, chers amis fidèles téléspectateurs, merci pour votre fidélité. Vous êtes en train de suivre à travers cette émission Analyse valable avec Yannick Wenge, moto atonda na kati na kibonzambe. Mesdames et messieurs, à travers cette émission aujourd'hui, donc ici na pa couloir Parafeli, couloir Parafeli, awa couloir Parafeli, atika biso ve na biso ya combattant. Paix à son âme, toye poto solola sur l'actualité musicale. Fally Ipupa azwi trophée lisusu, toujours numéro 1. Ferre Gola aza na concert le 24 oyo eza confirmé. Alors naye mpona azala Congolais moko, tomeka mpe kosolola ye reparke awa, zongo mwasi boparke awa, bongo tosolola yango. Merci beaucoup à toi Selenge, si Selenge, et pourquoi pas na DJ Chef Adizolele, napesi yo mbote. Parmi les restes Hervé Kimbali, tozalaki na feti ya Chino Kayuma Patrick, toliaki, tomelaki, tosepelaki, en tout cas esalaki bien fort. Donc tolobela masolo ya musique na ndeko na biso azokita bientôt là. Donc merci beaucoup na Yar Zumbayo, journaliste aleki bango na 1 comprendre to na Yoville, toatma na Yoville, place bacongolais bazalaka, donc quartier bacongolais kati ya South Africa, Zimbabwe, Congolais, Nigeria, nani, biso tu tozalaka. So boyi mayele bakeyele, bocomprendre no toza na kati ya Yoville. Yoville, c'est Kisasa. Voilà, y a pas de commentaire à faire. Donc okita mais volume eza likolo te, ete soki oyokana. Donc voilà, télévision eza radio te. Tosaka hommage ya Parafeli mpe na biso atika biso na kati ya mboka oyo. Voilà, père, boni santé? Pepele, nini yo? Pepele, namoni yo eza na koki koposte yo, bato baotala yo sikoyo, eza mbala liboso te batala yo. Boni makambo, mambo ya pepele? Ah, ça va, ça va par la grâce de Dieu. Mikolo ebele ozokana te. Nazali, nayaki na Luxembourg, nakende makambo moko boye, nayaki nake Mozambique, bon, nazongi semaine passée, donc yango lelo moni ngai. Nauti Isgate kosala bata moko boye, ozonga mpe kaka à pied levé. Danger azo à pied levé. Naye na sujet moko awa, Kofi na Fally, mbutu mbutu, Kofi abe ifaki abeta U Arena. Mokolo ya mbala liboso Fally déjà saka bouquet déjà atie date na ye ya le 25 novembre. Esoli mwa kokoso komo Fally aleki Koffi, Koffi aleki Fally, entre bango mbale papa na mwana na musique ekomi mbutu mbutu. Réaction eza nao nini komona makambo wana atake yo oza Congolais? Bon, nga aza na Afrique du Sud, Congo ma donc mingi mingi te, mais vieux na sila ne kala ti. Nani? Vieux sila kala. Vieux? Koffi, vieux Koffi asila kala. Ah, tika boko. Esa ndeko na nga. Père asilaka te. Vieux na sila kala, komosala banzembo na bana mike, komosala banzembo moko boye oyo asala kala, badiva, banostalgie kalakala dini ezongaka suku te. Donc vieux asila kala, tika Fally asala bata na ye. Ah, mais eza quand même papa Koffi. Fally bako tika mpe ke non, vieux atika mpe asala bata. Papa kutu banini aoza moto ya mbongo banini tout ça, so ye mwana akeluka vie na ye, mwana bakoma mpe na mbongo, aleki papa na mbongo. Donc vieux azali kaka grand potre, mopa mokonzi, donc barespect ebeli pa vieux wana, mais vieux asila na ye déjà. Ok, mais ndenge musique ya Congo ekende, ndenge ozomona ma musique ya Congo take Congolais nani bongo no lelo? Na mwa Wenge, nga na mwana Wenge, donc Wenge ma, donc Wenge, donc ya Vincent, Wenge bajibi mpia na, donc vieux na bango na bango na bango ma mingi mingi te, mais Fally na ye moke basam chitu bavieux na nga balingi babongo mpela, donc c'est ça. Ok, donc Fally na miso bosoutenir ye na concert na U Arena? Non, Fally akobeta na ye. Fally donc Puma Congo, donc osala Freda Congo, bendela Congo, donc Fally donc abeta na eza problème te. Ferre Gola obeta le 24 na stade de Martyr. Gigi de nuance, ye danger nde makambo geste ezela ye, donc ye nde makambo, ye nde makambo, donc na minute oyo donc Ferre makambo. Stade wana etonda. Donc ndenge eza boye, donc Wenge nde makambo, donc ti bafi na bana Wenge babete kara, babe ya Wenge babete, babete na kara na matanga baye te. Mamba stade baopesa ku position te, taka selo mutu na abi avant azala wana, faut Ferre atindele billet na avion aya Kinshasa, bani bani makambo ebele ebele. Omona te Ferre nde aza isolé, babeti kala. Ferre aza isolé, omoni Ferre, Ferre aza masa na biso, série 7 ya 28, Ferre bamasa na biso banini, baFerre tellement banini akompana miziki, akosala neti keno amakaka bavieux na ye, makima ya bavieux yango efi na ye. Ferre chetani eza masa na biso, moi eloko ozoboma yo kiteti na manque de respect. Omoni Watanabe, omoni Héritier ameke kosala mabe moko boye, nazongi nsima bi ekeba père a père aye kosesiplie bapère ta makambo. Héritier azwi makambo. Azwi makambo, donc na minute oyo na kini mpe nde naka misiki nanga mosika, donc Héritier nde makambo. Héritier nde akangi. Makambo. Ferre te? Ferre te, Ferre. Stade atondisa te? Bon, tosoutenir ye ya mwa Wenge, tosoutenir ye, donc masala biso tosoutenir ye. Bana Wenge, bana maison ya bakokende. Wenge mobimba, donc quand on dit Wenge mobimba, donc maison mère, JB, donc Blaise Bula. Bakosoutenir wana eza hypocrisie, parce que akufela leki, bana Wenge ata moko te, kaka Koffi mutu aya wana, bana Wenge ata moko te. Tomonaka bana bakakole, bana bato mike mike, mais baleader baya te. Kasi Wenge wana 12 te. Kasi 12 na makambo matanga ezalaka te. Soki déjà kakole akei, donc seke oyo atindi kakole ye mosusu, oyo aza na occupation ebele ebele, ye mosusu aza na libanda, asala makambo moko mpona mpona baproduction oyo, donc de la jungle, donc ye kutu, donc père na biso donc. Merci beaucoup mona Wenge, merci mon akimi na mikili. Esengaka akima, esengaka akima, esengaka akima. Mais c'est mwana Wenge. Eza mwana Wazekwa, aza mwana Wazekwa, donc ye aza moto ya culture pays vie, donc tobola partout dans cela Wenge, donc Wenge, donc nga nde Wenge, donc nga soki esengaka Wenge na okende ti na suka, donc po soki donc nayebi kaka Werrason na vie nanga JB, donc bango nde baleader ya Congo. Werrason, concert à Londres esimbi te. Esimbaki déjà. Donc bakimi. Esimbaki, ezalaka kaka ndenge wana. Fabrikas kutu petit na biso banini kutu biso bakima ye nyonso. Bosiko vieux na biso, vieux tanga Wera, donc bakima ye, Wenge mobimba, maison mère bakima, batika ye na pene Héritier masa na biso, donc Héritier nde makambo, donc Wenge après Wenge, donc la team Wata nde makambo, donc J7 aza na ye, mais abika koplonger mpe babima na libula. Conseil okopesa Ferre ya nini? Parce que bato ebele bakondanaka Ferre mpona eloko wana. Chetani ya masa na ngai, oza masa na biso, ye bakopesa kaka respect mpo bavieux. Moni ngai nazobenga na masano, napesa bavieux na oyo balingi na baage barespect, ata vieux amanke ngai, nga petit na ye, nayebi vieux ayaki na bamai, faut nazala na se. Alinga apanza orchestre Ferre, yango okoma na méchante po azwa bamusicien tout Werrason azwa bamusicien. Bongo yoka ti Wera ok madongo na orchestre Ferre ndeni petit na linga sepele na yo, yaka na mouvement nanga, bango bali, bango bali kitata la Congo eza Werrason. Kitalatala Congo ya musique ya Congo, c'est Werrason. Masolo na mbi brigade aloba makambo wana, nayebi ke non, moto abanda makambo ve Wendo ye Koffi Olomide. Kitalatala Congo mpo bima bayeba yo, kasi ata yo ndenge oza boye, keli kaka na okokomaka journaliste na Maison Mère, omani kofungama ti. Donc oyoka nde makambo, donc makambo oyo okobeta mpona kobunda mpona moni bapota oyo nazwa ye atalanga bien ko bapota oyo nga nazwa oyo na elongi mpona Wenge. Ya solo. Basérie donc ya album nazwa sika ya Maison Mère wa liboso, wa liboso. Wa liboso ezali nini? Intervention rapide ya. Yes, na ya JB tobunda bayini bato to anga nazuka bapota oyo, bapota oza banga nazuka mpona Wenge. Ya solo. Mais vie yebi kende biso tosinaka ti na mabe na malamu, nga alingaka Wera, donc c'est tout. Ok, voilà, merci beaucoup. Werrason aza déjà na Cape Town déjà. Ah, non, non. Oza Cape Town déjà, donc faut abeta concert na Cape Town, faut abeta na Oh, cheval blanc. Na wana. Sport, sport, sport. Kasi nga na mwana Maison Mère, namona Wenge, biso bana Wenge toza stable, donc toza mona level moko be stabilité. Na bosutenaka te ntango ayaki abeta concert mo na arena oyo afudisi Werrason, concert wana esimbaka? Tosutena ye na Afrique, na Jobu, na Jobu nde, parce que bapetit na biso mike mike banini ne ezalaka babitumba makulu nde ezalaka Congo bani ape koma ape koma esalaka ndenge wana. Mais ntango vaki beta na Cape Town, mona résultat te, ma résultat na Cape Town mona te. Mo oloba beta masolo, oyebisa bango bayeba. Lisolo moko te ndenge babi moko te soki erate su fois po omoni JB mpe abimisi. Kimono, naza na kimono ma, donc kimono, donc veston na mbati na ceinture noire, nga na jichuka, donc nga na mpomba, donc jichuka, donc ceinture noire première dan, donc naza na kimono, donc mokolo yango, donc bamona, donc biso bakimono, donc bakimono, donc nde ezalaka, donc moko te, donc eza danger ebima tosala yango. Ok, merci beaucoup. Nayebi ke bato ebele baotala biso sikoyo. Pesa message etake yo oza mwana ya Maison Mère, yo oza mwana ya Wenge. Werrason aza na mabele awa, fa livre baconcert ebele. Couleur mpaka yango oyo, couleur mpaka yango oyo, couleur na biso mpaka yango babla ntango, couleur mpaka yango, couleur mpaka yango oyo. Couleur mpe ya manager Biko, manager Biko mpe, manager Biko mpe wana kuna banini. Manager Biko ye wana. Via na Cherokee ya jeep banini, donc evimba na petit na ye banini sports mbotanga na masa na ngai El Chicago puissance, bamasa na ngai badie Lufandika, bapapicho bayaki ndu papi Mobutu, donc bapetit sœur Brenda, petit sœur Brenda mwana ngaba imbi atanga masolo. Ah, donc na ndenge badendon sita makine na bakoma babalabala eso akanga koto, donc ve nanga Biko Bikuki, ve nanga Jacques Talanga, bambote ebele, Rachidi, Rachidi Power, Fondation Power, donc ne ezalaka nga mo 007 obe ntango mare Malu Fifiline Kecha Onyx, bana na ngai, donc. Bato bazela moko te nini? Bomonaka bino moko. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na biso ya suka, tozalaka tozwaka mo extrait moko boye. Bo tokomela te, tomela ma whisky, tomela champagne. Tomela ngo mpe na vidéo te, faut après vidéo. Donc mo whisky mo NSI, ya whisky ya NSI, donc. Ya toyembela yango. Wata. Wata nde makambo. Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, merci beaucoup. Na suka na kati émission na biso, donc c'était pour moi un grand plaisir. Mopesi numéro ya téléphone te, bozwa ndeni. Ok, oh. Numéro de téléphone, donc 068 14 29 360 360 bwabla ntango 007 likofi ya ngombe mwana labuta ntango ya na Gianni, ya na Julia, ya na Aristote na États-Unis, neve ya dino ntango venanga dino ntango longonia. Merci. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était pour moi un grand plaisir de vous retrouver encore nombreux. C'était encore pour moi un grand plaisir de savoir que vous êtes nombreux en train de nous suivre à travers cette émission. Tokomi na suka, merci beaucoup. Tokomoni déjà, en tout cas, vous allez brancher, connecter dans Kin France Télévision à makambo. Merci beaucoup à Erzum Bayo, journaliste à l'équipe. On a un. Selenge, la personne Chinois Kayuma, toujours makambo.